Moni muyibi afunda kaka muninga na ye muyibi. Donc Jama Kaboun pe muyibi. Grand voleur, Achaka Choko. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israel Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste est 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Yahweh, Songa, peuple congolais, Bitumbo, Tozobunda, Esaya Nzotote, Esaya Molimo, archevêque Koutounou Fernando, Yahweh, Songa, Bishopé, John Makiese, Bitumbo, Azobunda, Esaya Nzotote, Esaya Molimo, Pasteur Placide de Jésus, Mokpadiko, Congolais, Téléma, Bipa, Ibisosa, Isaac Mabaka, l'étoile d'Afrique, tenons-nous la main dans la main, Congolais. Mbote bandeko balandi ya KTG télévision le Congo ne tombera jamais na yidi boze bele pona olanda biso na ngonga oyo na mokolo malelo ngai wa bino ndeko Joseph Ndombasi na yidi bino émission oyo ezali bongo ezotala mambo tali religion na ozala ngai moko te na plateau oyo to kolobela yango na lengunza mamona obo mesana kolanda ezali première fois te aleka na chaîne oyo aloba déjà bien kata mona osenga na bino bo partager bo liker bo ko aimer émission oyo pe nazali ko pesa mbote bongo na évangéliste John Israel Makiese esi kazali na pesi mbote na mama Liliane Atubuna ainsi que na pesi mbote na ndeko na ngai Jarlem Mikano esi kazali na kosenga na bino bo partager bo aimer émission ezala tellement kitoko ezala bien pour rasta mamona aloba déjà kitoko bino mo bo ebitango déjà le kaka bino mo boloba da papa enzala esili en tout cas na kosenga na bino bolanda toza bon na rasta na biso yenge mbuta matondo mingi na moni bisusu lelo vraiment na moni lisusu lelo to eliso pona to solola ne to mesana bongo bobo mesano na yebi ke santé za nango bien mbuta biso vraiment normalement muta contrôler biso za bakanye moko yeme musique va donc tant nzote ningani to yebisa ngaba ndeko ke nzote ningani tant nzote za kolongo no to yebisa ndeko ke nzote za kolongo mbuta toujours ba collection tozomona ozali côté ya bokoko mais tozomona ba collection ba yodi ya mamoto est-ce que ezali ezana bato batindela kayo yango to yo moko somba kato ezane ni po bilo makasi bona nzoto donc nazokoka te mbuta bon moni mbuta makamuni so nzamba bongisa ngo na bosembo okay on na niveau no folata ba rafia po yo zolobela bokoko matondo mi kolata rafia ezapeka atisi tisi au pega mutumuni mutasala Nigeria mutasala première tisi na si vous découvrez dans Google quel est le premier créateur de tissu coton oui ça veut dire que c'est africain on y biso to yi mangambedele autant tozola tango boyi tozola tango pona mindele ke vraiment tozola tango nde pona africain de mutasala ka elamba liboso po mindele balaka mitakala bazala ozanga bilamba olata omoni makambo ebele eza na mokili so tobandi koyebisa bino ona maleme na émission ezoya tobandi koyebisa bino ndenge azalaki motakala mondela banda vivre na position moko boye soki semaine ya biloko akondi eza te ifo na famille moko bapesa motu balamba mpo famille rastama nini ozoloba bato bakomi kolia bato le peuple barbare qu'est-ce que signifie le mot barbare so continue dictionnaire omona le peuple barbare comment il vivait biso toza bapeuple bantu donc le muntu le monde est égal à Moutu. Moutu, il y a un monde qui est donc qui bon moto, ezala moto ezala le Moutu. Donc l'original vraiment ya nzambe ezala na biso bato mwini. Bon so totali kota mola to nazala bandeko belé na poto. Bandeko ba na mfuluzi ba yebi ki rasta ko ikozala jamais chaque fois ba elamba moko vraiment bakanisa ba biso mingi neti bandeko grand frère na wana propre de casse tina banda osala bémission na lata batenia basoda abanda osekanga fort na pale okay yekuto fort mais donc il a ni to moko vraiment muta to la wana te il faut tous les cas to tuni biso vraiment ba forme ouais po
Dernièrement, on a eu la TV, na moni de Adolphe. Dominguez. Alekaki na teni o na TV. Alobiki mutazana o sasa za te. O ala tango tango na bimi na ona li papa. Donc au bimi na photo to la kisaka de rasta na ngo. Ko bima na ngo na compte ko la kisaka on peut que bana mvuluzi. Tala keba bana mvuluzi banza o ya forme. Lokola ba rasta mamona. Te biso ba yeli biso. Vraiment. Biso ba yeli biso na ndeko le kasi mutu mon grand frère propre na yebaka te ke na ndako na ye azala lamba o bomona ngala émission na nataka na yebaka te ke grand frère Steve pe na yangala azala biloko wana na kati ya ndako na nataka do ba onde mbasala ga yo sala koko seruti bazebele ba Richard Wemba ba kanta ya lala ba masana ba Nikens Mayaka ba Solubaka ba Maître Ngoma be Valangindu ba Firenze Tipati ba Ino Agora, ba Jackie Mwana, ba Jackie Sono, ba Viena ba Aide Chungu, donc ba Viena tout, ba Kester, ba Boaka, ba Kofi, ba na misu ba vie misu. Ba onde mbasala ke rasta azala toujours na temps. Tout monde ga rasta les gars toujours na tenia ba soda. Vraiment. To kangisila o eza changu. To kangisile to tindele. Siko bato ba bandai ko zela. Ke ba mona ke rasta chaque fois na teni. Oh, mais ni rasta on bete biloko biso to lingaka me azo sala makambo biso to lingaka te na biloko wango. Na biso côté ba on a confusion. Na tie ba on a confusion. Ko mo soki balati au monde vraiment que non asa ko denda na niveau moko me rasta so balati yango. Ata mo na kicha. Na poussière ko to soki mbule zo beta matanga na kozela. Vraiment. Fona commandant. Là je salue l'évangéliste Bishop John Makese Olanda biso na tango oyo tozali bongo na Rastaman Mamona. Rastaman Mamona. Je salue mon grand frère propre. Merci beaucoup. Kiteka. Je salue mon frère propre Dox. Motomba, je salue grand frère propre. Dimosi, bantu ba sala ke rasta za la propre. Pe na yebi ke kalamingi te na komona lisusu kolia John Makese. Merci beaucoup. Les descendants de Simo Gimbang. Ayokyo déjà. Namone déjà Kotiala. Papa social. Namone déjà na photo Kotiala qui zaki à Viviane. Donc ndega zana na yebi que ça c'est qui déjà pour rasta pas yebi pour tout ça bata masolo. Vraiment. Tout ça bangunza te ke honnête ozala hypocrite. Ozala salité nde to mona ba misusu. Parce que to comment mona Rastaman. Biso to ba ngunzo tango kofia ye. To pasteur na bino pamba la Denis les aye. Pasteur pamba. Mutana nguye bele prophète de la nation Rastaman pour nani boyko? Pasteur. Prophète de la nation c'est qui bango diantongo. Bongoye. Te bazo fabriquer bango ba comme ba prophète. Mutata asala ba plein stade. Pour na hôtel plein c'est dit quoi. ala msa morgue ba chinois a morgue mama yo ta nini ote mai teli wa télévision sambelela yo bika te il y a longtemps nous étions trompés ah ota yango quand même le temps mvuluzi kimbango pe o to sambela ka to yebike kimbango dia ntungu azale pa ba protestant afungula pe bible mela kati ya bible robiki bokanga bango na mukandala bango baye c'est comme nga la kangi ba delile na mukanda bango baye biso donc bazo sala bosoto na sima mukanda mama na bosoto oyo même ils ont maudire pays tika boy ko mais je te dis la vérité denile si bazo sala bosoto pourtant bazo te à peuple de Dieu ba passe-temps o bobenga ba pasteur ce sont des passe-temps ba Alexa batungo ba bato basimbi culture musicale bazo contrier l'échec na biso po ba politicien ba koka koyiba bango na biso ba pesa bango mwa ba miette bango pe ba vivaka de basala kana bango ya 5% pour nous faire souffrir les enfants de a Congo mongali nza Congo bande ko bolandi rasta mamona auti koloba awa ke ba pasteur baza ba pasteur bazo contribuer na échec ya mboka oyo akoza na raison parce que ce totali lelo kaka na Congo awa tolobi ke na ba église ebele to wana na chaque avenue toza na plus ou moins 100 églises avenue mulai soko zunde ba avenue o ezalande ta ba nde tozo ka direction tozo Sujano bandaka na kwa so to lebito tanga ba avenue ba avenue on na ebeza na église ebele eza ba avenue on peza na baba Sujano Osho
oyo ezala na batete nini gando babare kangama na ba église kimbuta babare kangama na ba église tokei kuna na kitambo na banda na veni na couloir babare kangama là nazo pesa directement rasta mamona raison parce que lelo so ba pasteur wana kaka ba bibatika ko sala exploitation de l'homme par l'homme ko yiba ba peuple mo ba mbonga mike balobi que to senga na l'état a doté biso ba terrain pour na to ba ko sala bongo bilanga po le sakamboka to yebi ke na ba église to sana ngo awe bele to kozala na nzala te to kozanga manyoko te to kozanga semul te to kozanga nini te mais lelo bango bazo linga to sala bango pour bango ba s'enrichir biso to tika la pauvre là na pesi raison na 50% wana pena na za totalement raison de même accord na et biso boko pesa biso 50% 50 kendo 100% raison parce que ba pasteur wana yo zoloba ba komi ko bala na bango na bango na kombo ya Yesu ozola dernièrement na ute ko sala émission mo pour na komonisa batuki Jésus-Christ pour biso to santé na Congo azali Satan kombo ya Jésus tokoma wana parce que bango musala bango bazo sala exemple mo musala ya Lucifer pour ba li intérêt na bango ezana Lucifer en ko sous couvert que nzambe na biso Jésus. Merci Rastaman tokomana tozongana no mukie tokoma wana place anto tokoma toyebi ke tozana esika moto sukaka na émission to le kana tokoma wana tokotana na situation ya pays Congo na minute oyo ezoleka ba moment moko très crucial tobosani ennemi commun obiso nyonso tobengaki M23 ndeko ezoleka na ba moment moko très crucial ezoleka na ba moment moko nde ya pasi ozo très crucial donc toujours qu'on moderniser émission voilà ça va de photo longo l'impérialisme toujours na moment moko ya ko keluka okemba ndenge rasta koloba alobi ke Congo tozo kemba tobosani ennemi commun otozalaki na ye ezaki bongo M23 o eza soutenu na Rwanda lelo tomoni baye kokota diversion na kati ya ba politicien na biso balati ndeko Kabum balati ndeko Frank Dion Rastaman j'espère que tolanda ki biso nyonso ndeko Kabum na sortie médiatique na ye oya loba ke pouvoir ya Fachi ezali bongo pouvoir o eza ya ba juicer donc ba ki na tête ya pays pona ba ya ko se réjouir parce qu'on ngai question na ngezo za la kaboye entre pouvoir ya Fachi Félix Antoine Tshisekedi chef de l'état na pouvoir ya China Rambo Joseph Kabila Kabanga banani pardon ozo continuer Joseph Kabila Kanambe waneza fabriquer na babusharo mais kombo na yende yango na Joseph Kabila Kabange mwana ya musée Hippolyte Kanambe mwana ya Kanambe lelo bozo continuer kaka ko fabriquer komba mutu awanga na katata na bango je vous respecte son excellence ndenge bolingelaka Joseph Kabila Kabanga ndenge yozolo mais je vous respecte autant comme ya tata na bino pourquoi zo wanga na tata na bino mais tata ne museti non utika bavantire ko ndele bakosa te bazane ki bamote utika bavantire Hippolyte Kanambe fils d'Hippolyte mais biso na classe batangi sabiso nyonso to yebi ke to leka na vande batangi sabiso moza bala yaya na Kagame to yaya na nani James Kabange wana ndenga na information te wana James ako azali kwa ya Joseph nani baza ba famille wana ba famille na yala déjà proclamé bazala na bongo ba général ba président do batambongo na batambongo basokola bango bazala proclamé ba la bongo basokola bango bia nzamba yebi pourquoi tindaki moto wana na Congo na biso ezalaki pona ni rasta mamona parce que potoni na passage na ina potoni okama tozondi makimbangu te après Félix ayaki donc tolo bakabila za punition ya kimbangu eza punition bino bozondi matako tiela bino mutabia tanga nyoko li biso 18 ans ezani okeli usabisa bozondi mate na leki na terrain sisi na moni frère azoyema
Mahoma akufa bakundaye Kimbangu akufa bakundaye na nkamba Yezi asekwa bon akosi te quand même mona mboka mamona totanga bisonyo totanga mukanda Yesu asekwa le seul mutu oyo mabele koko omela eke zalaki Jésus-Christ mais Kimbangu akenda yo faut keba obi jour musu journaliste on voit coup de tête eza marama on dit vraiment que bitumbeza ya molimo comment mutu azana mandefu aboye alobake Yesu asekwa ozotumbula ngato o bisonyo stoyebi Kimbangu kora Kimbangu question moko question kora Kimbangu ezala kamba nana yebisi mais bataye kuna bato bakenda nkamba donc kora Kimbangu ezana église Kimbangu c'est o basambela na Jésus ba azana nkamba kuna kora Kimbangu ezala kuna na nkamba baloba soke kuna okekuta batsape na mutuka o ememaka kutu depuis mortel na ye okenda na nkamba papa ya Kimbangu ozomona nde bozobungisa bana na biso oye pa na ngaza petit frère bozo mona ndenga zobungisa bana na biso nga siko na lati kingunza bankulu bazolo bakati nanga yango na tolo bozo mona nde bozo bungisa bana na biso bayebi ka kikona Kimbangu ezala bana kamba Kimbangu aza envoyé spécial ya Jésus-Christ eza bongo église de Jésus-Christ ceux qui personne envoyé no ba Kimbanguiste bino niveau boko tiki la lingomba wana boko yeba te bangele bungi babwanga na bampovo nani ayebisi bino ke Jésus aleki Kimbangu Jésus o bafabrike na bamindele bayeli bino po balalisa bino bapungi balati bino ba vert blanc soit disant que boza ba santu eyembeli ya ba chorale neti boza na kiani neti boza déjà na ba planète ba cosmétique cosmos ya bonzambe ya divinité or que vous êtes en train de faire les animations des adorations devant les gens qui vous ont amené la Bible na Kimbanguiste papa ndenge bozala na microphone ko ndo tuna bango boyebi nzala mpanda tokoma wana rasta mamona tokoma wana boyebi kenge lufu tozonga na situation ya rasta man ya mafuta boyebi sengele mbele boyebi buka makengo ntsuka mpani rasta man ozoki ma question na ngai te papa omoni ba Kimbanguiste bayebi makambo wana oyo ngala zoloba mais ce qu'on va finir kabango vunga na makambo ya Jésus Christ na kacha Kimbanguiste baloba ke koko na biso ya yambo Adam na Eve et puis koko na biso ya yambo mususu Abraham kotozo ke tokoma pena kotuna yo koko na biso ya yambo kutima mfumwa longo deuxième Simon Kimbangu réincarnation alobaki na biso ke Adam na Eve bazaba zairwa akokaki jamais koloba kombo na po bakoboma ye na musu rasta mantoso yango na loba ite biso moko tokoyebaka ntango bolobi ka Adam na Eve baza bazairwa il faut toyeba ke eza kenge lufu na nenzala nenzala mpanda bauti so totangi na page ya kokiele nenzala mpanda bauti na montagne au bino oloba na français Nirangongo ezalaka Nirangongo donc ça Nirangongo te ça Nirangongo c'est-à-dire c'est-à-dire Nirangongo donc place Adam na Eve na biso bauta ekomama wapi rasta tangwa Kongo ekomama wapi mais comment mina livre kokiele ngala komo découvrir la ngula kokiele tokolobela kokiele rasta man tozonga na situation mboka tolandaki Kabunda na Frank Diongo Kabunda obike pouvoir ya Félix Tshisekedi mwana mboka Félix Tshisekedi ezali bongo ya ba jouisseur question na ngande ya mwana na otuna so question na eza entre Félix na régime na régime oyo ya Kabila Joseph Chinaram banani baza ba vrai jouisseur
banani mutu baza ba juicière parce que na 18 ans toyebi bilan na bango na 3 ans ou 4 ans fati tozomona makambo zosamba entre bango bale banani baza ba vrai juicière. Omoni moyibi afundaka kaka moninga na ye moyibi. Donc Jean-Marc Kaboun pe moyibi. Grand voleur, atiaka choko. Ah, eza ndenge na ye. Oh, bo publier ba photo na etanga utaki ba village wana. Soki zolo soki ya marque. Mais eza na professeur Fumukimbangu akokisi. Apakulia mbi. Vous comprenez? Rastaman, eza professeur Fumukimbangu ambi azana. Akokisi professeur Fumukimbangu mutu mundo akoma mundele akoma mutu mundo. Ya komi mundele, Jean-Marc Kaboun akoma mundele. Bon professeur oyo kanisaka ya ndenge. Bon ndenge ni to moni déjà akoma mundele. Akomola na ndako kitoko donc ya mwana. Il faut vraiment tout oh. Bon mais tout moni Jean-Marc Kaboun azaki mwindu akomi mundele mais ba chakitrie na mundele kasi ya ondete mutu mwindu akokoma mundele eza ya mutu mwana te tata na ngai esengo mingi pe ya kotombola poe wana mais eza ya Kimbangu aloba wana sensi mundele akoma mutu mwindu. Bon, un jour la France sera l'Afrique et l'Afrique sera la France. Et ça va inverse, il y a début, il y a commencement. Au commencement, Dieu il vivait dans les ténèbres. Et les ténèbres ne le pouvaient réciter. On a la Bible. La parole. La Bible. Kotiana Bible te liloba. Liloba. Ibandeli nzamba banda ovanda na munini. Toke wana Bible mtu apprendre biso. Te wana yonde mtu zo kanisa Bible mtu apprendre. Yoko biso tanga akokeli. Besoke na Genèse 1:1 oya mona biloko. So tali. C'est dans la ba nirangongo kuneza na munini. Na mirako. Na nirangongo. Mon volcan ya la munini. Volcan na te moto ezawana. Moto ezawana. C'est qu'il y a la lumière. C'est comme mutu mwindu asala na ba lava volcan. Abenge tangwa nkongo na ngonda ko. Yamana lobaki soki na komo tanga kokele. Bate bele ba comprendre même madame là Eve bazalaki pe na batata na bango. Merci Rastaman. Zonga na Kaboun, zonga na Kaboun, to zonga na Kaboun. Omoni mutu neti Kaboun. So zo lobela nga bakambo na ye. Na loba vraiment que aza Judas Iscariote ya famille Tshisekedi wa Molo. Bato nyonso bazosala politique wana. Bayaki pembeni ya tata na Félix. Félix soki bino bozomoni mabe. Nga nazomoni mabe te. Na objectif na ngeza ke na bongo lise mutema. Mais tout le monde m'a bien pour tout pour banzala. Banzala wana za Félix. Na émission nzala ya Congo za Félix. Congo sana. Nyem dans la tête ça Félix. Man makambo eza ya molimo. Nzala ya Congo mes frères et sœurs diaspora partout dans le monde entier. Ezaka rapport au bungisa sauveur na bino Congo na ye. Bolanda Jésus Christ Jésus de Nazareth. Beaucoup salaboye. Ce qui vous reconnaître que vous avez un Dieu vivant, Kimbangu Diantungu. Il faut reconnaître. Kaboun. La reconnaissance na biso ya bana ya Congo. Ekozala na mindele te, ekozala na ba Félix Tshisekedi te, ekozala na bato misusu te, ezalaka na biso moko yango wana. Tshisekedi wa Mulumba, papa Tshisekedi alabaki, prenez-vous en charge. Quand on vous dit prenez-vous en charge, recours maintenant à l'authenticité. Qui est notre premier ancêtre? Qui est notre envoyé de Dieu? Qui est notre Dieu? C'est Kimbangu Diantungu. Ngana yeli bakabundu wala te batu mo pamba. Te photo là là parce que yeso azolo azana. Félix Tshisekedi aza juicé. Et bon moye pourquoi la mona ina 36-15. Izana. Boîte mo ezala na ville kanga bina pelouse store. Jean-Marc Kaboun na akufa bakundaye. Kimbangu akufa bakundaye na nkamba. Yezi asekwa. Bon akosite quand même mona mboka mamona. Totanga bisonyos totanga mukanda Yesu asekwa. Le seul mutu oyo mabele koka omela ete zalaki Jésus Christ na Kimbangu akenda. Yo il faut kebab.
Obi jour monsieur journaliste on coup de tête eza makambo objectif n'engeza que na bongo lycée Mutema mais to moni mabe poto okufa banzala banzala wana eza Félix yo limito lobela na émission nzala ya Congo eza Félix bongo eza na nyemta na tête ya Félix makambo eza ya molimo nzala ya Congo mes frères et sœurs diaspora partout dans le monde entier eza kaka po bobungisa sauveur na bino Congo na Bolanda Yesu Christ Jésus de Nazareth beaucoup sala boye Souki bozo reconnaître que vous avez un Dieu vivant qui mbango diantongo. Rastaman. Il faut reconnaître. La reconnaissance na biso ya bana ya Congo ekozala na mindele te ekozala na ba Félix Tshisekedi te ekozala na bato misusu te ezalaka na biso moko yango wana Tshisekedi wa mulumba papa Tshisekedi alabaki prenez-vous en charge. Quand on vous dit prenez-vous en charge, recours maintenant à l'authenticité. Qui est notre premier ancêtre? Qui est notre envoyé de Dieu? Qui est notre Dieu? C'est qui bangu dia tungunwa. Ngana yeli bakabundu wala te batu moka pamba. Te photo là on a parce que mboka. Yeso azolo azana. Félix Tshisekedi aza juicé. Et bon, voyez pourquoi la monnaie est à 36-15. Boîte bois à la ville et quand on a pelouse sport. Jean-Marc Kaboun na kata ya 36-15. Asimba momi na loketo. Momi a tellement de servir hier. Mais cadre mboka. Asimba petit a développer. Pourquoi on a pas boula moto bazala hakuna. Rastaman. Baza va diriger ba boula. Solo to ndenge nini parce que. Ce sont des obsédés sexuels tous ces gens là qui nous dirigent. Ce sont des sorciers. Oh tu vois ça il a vu ça va théâtre bazo se kabiso na ba quoi mon boy. Kabundio kende kuna beta phone. Sala neto unity Tshisekedi. Ça je vous dis la vérité. Oh, c'est une mascarade. C'est une mascarade. Tout le monde. Pourquoi nous va Congolais bongo sanaka? Bongo était qui senga appuya qui Kabila. Mais Kabila te Rastaman eza Kabila. Kabila. Bon sana Kombo. Joseph Kabila Kabange. Azali chef de l'État honoraire. Bon tout temps Kombo n'était pas nani. Mais à ça, moi, on dit là, comment on a dit na molimo, Kombo Kabila ezalaka président. Na molimo. So bo salaire bo sakani kimbanga ozongise. Na machine. Pobo kembaka. Na machine ni. Il constitution déjà limitée. Nazolo bana kimpe. Na kimpe va donc na musuni la constitution déjà limitée. Mais ce qui peut va côté. Ba ba bata ba papier. Ba modifier constitution, il faut modifier ganko wala son. Kimbango ambriye bino po bozo tanga ka komonete na mboko. Bo tanga ya yiza. Azong sabino mutaoke misabino. Yo kasi mutache Kabila pa kembi sabise ezana. Kimbango. Donc Kimbango a pinir biso. Tozana punition ti lelo. Merci Jean, merci. Merci. Merci Rastaman. Le peuple congolais il fait zonga bango nyonso bakendaka l'église te bazo lukaka komba mvuluzi kimbango ya tona. Mvuluzi kimbango kianganité, je vous respecte. Yete biso na yeto zande ngana yeto zandenge moko. Abotami na tata na bango, ngape na botami na tata na. Mais Kimbango pas botami na tata na na maman. Mais ça va déplacement na ba mouvement de Dieu. C'est ça. Tozonga na Jean-Marc Kaboun. Pourquoi ngala botami na famille na biso bango nyonso ba chrétien, ngaka nazolo ba makambo. À part vient ngale kasi mutu na bongo lisa motema, ayamba mvuluzi Kimbango. Na moi sine 5 étoiles maman. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Tozonga na bana tu ba Gloria, Jérémie. Et puis vient mo ba kombo tu appelle ça bana. Ya ba Bible. Mais ça m'a bête. Ah, ça m'a bête. Man. Ça m'a bête. Bana ala ngam ko la kuta. Tozonga na Kaboun. Tozonga na Kaboun. Tala Félix Tshisekedi fermé parenthèse ya Kaboun. Tous ce sont des jusseurs. Les lots battés devant la cour de cassation. S'il vous plaît, ndengi ya lobike. Grand frère Tshilombo. Frère, aux ala potolo ba ikona benga Tshisekedi grand frère. Quelque part, il faut la flataka. Il y a la lara ko kabelanga. Yo kabelinga comme.
Femme on a rappelé que naza respect grand frère c'est que il ne bolo bilango bato na poto que ngele bungezo bungisa bungisa bato na château rouge sar kubulu so ebibi donc ça vraiment sar kubulu tala ba mutu neti nga naza 2 mètres na la vaka na cantine entre ta pays na biso ezana coupé par des rivières par des fleuves fallait to fungola ka ba douche maïzo kitila yo pression maïza ya place autoza maïza alingana ndima Félix atana makamuna ko féliciter les tant que grand frère en famille c'était na kati mboka we bato bazokelo kangala féliciter mais quand même na mona solité parce que sali ba usine ya traitement d'eau na mona pompage na mona kotanjil brasserie na mona quand même ma bosé belé oazo sala quand même surtout côté population mamba ide asaba bon et là on a remarqué sur batango ya Félix bakomo kanga bato ko beta ka bato ko sala wani bakangi l'état de droit c'est la démocratie liboko etiabo mais tous en bateau bazo ba torture na ba aner ti sigodo système ezozonga na CCC bakangi nani rastaman dénoncer vérifier na ko dénoncer les pona peut-être mutu na bakangi mutu moko bakangi azane chrétien bakangi bongala sana so azale mwana mpolisi ça so bakanga di papa Chikeva wana na kolobelango bakanga di mwana nkusu wana kolobelango bakanga ki mfumu nani oyo alingi balkanisation na alingi ba ekolo musuite na bakongo nani mwana ntembi wana na kolobelango bakanga ki wasambula na kolobela bazala ba prophète bazali oso bakangi ngali fona lobelango merci beaucoup Rastaman wana bozolanda Rastaman mamona wazo pesela azoloba pe alobeli mambo ba arrestation arbitraire oye ayebi mutu obakangi obiso tozana na ba information o mabele to yebi ke bakanga ndeko if buya si abimaki to yebi ke bakanga pe bande kumususo to mo razo ki déjà frappe si babimaki mais bazo continuer okanga to sengana chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo état de droit est-ce que yem dazo pesa ba ordre état de droit o alobela ki c'est na en oyo kokanga ya c'est le président de la république ayeba pe tozo sengana bande ko nyonso bazo leka pona kolobaka to confondre liberté na libertinage té donc il faut toye baka que esika droit na yo esuki esika muninga pe bani donc faut toye ba maintenant papa ngala ko yina président de la république parce que na yebi pourquoi tozozwa bato yo bazonyo ko la biso soko moni Félix à côté na pouvoir azala na makanisa et des peuples congolais ali akatroa sur réseau yate parce que bozo kende kaka na alléluia beaucoup to bénédiction pour mongimba ndengo ate biso ba omoni ngane na zabwe bana mvuluzi kimbangu merci na ba obotindi la ngolo kongolia mais chef de l'état ba kenda kana alléluia parce que assemblée na ngele bungi yo to katina to lo basangele bungi yo katina ko marché ba mo président de la république a ngele bungi donc akenda kasoki na fidèle fils soki Philadelphie pasteur wana Parola dalo pasteur wana zoka ma combien président mafuta ka 680,000 euros wana ya sénateur à vie wana $685,000 par mois ya sénateur et bon aussi go Félix c'est go grand maître moi na kini azo ja fois 2 na fois 3 moi na kini vraiment Félix Tshisekedi mutu moka utagine côté mo merci ah donc maman na bala jour wana na tala ki costume vieux wana betaki as chef de l'état faut la quand même soin vous en chef de l'état sanitaire quand même Marie Ngwabia mandola tande mais wana sa époque na époque ko bossa na tete bon temps Marie Ngwabia alaki ba sécurité zalaki ko bossa na tete avant là ta bien il faut sentir que na kimbanse que babala les côtés baba makadame dengile ko bossa na tete pardon ti kukulu balanga teke Félix alata bien si alata bien ya ba bien au père na boko lion mvandu pendant 37 ans donc ça n'a complexe rien pour vivre poto mais pour songela tango zo oyebi bien kala pe bolimbisi yokanga Félix déjà ndenga zana va comme président azalaka déjà na bilamba c'est ça azamu tango so na bilamba si donc fala taka wa bango sana sultana pembe ba dessiner simo kimbangu na liboso monde ningani ve notre sous vérité notre sultani vraiment ya nzambala kokota tuna ba cravate wana te wana ba monde ba pede ozo fente neti boza bata ba orre ba fungulo fela ba yuma
diabolo merci mwana mboka tikana loba il faut te délivrer président na biso de la république délivrance da sala salamaki na stade martyr banda tikaki pays na komba Yesu ça dialogue c'est comme il compte oya 27 000 pays natiki pays na maboko ya nkolo Yesu président batio na maman erreur kangela nga tous les pasteurs wana ça qui a fait comme 120 000 francs congolais $60 na serangele bungi wana petit frère noana o bo passa sala ki ba passation ezalaki 65 000 francs congolais le ça qui a fait comme 120 000 francs congolais mais la saison sèche période fufwe vima ça qui a ces mots ezalaki 25 000 francs congolais. Et là on est ça bon parce que vous dit mais qui mangouté avoir dire corps ya président na bino a changer mon cerveau. Yo si mindele mu va changer faire cerveau. Tibo golo ba vraiment que no banda lelo Yesu Kristo zonga na mboka na yo to boya Yesu. Musa nini Yesu ya fabrication. Yango tout monde ba basi musu ba to lekela biso na ba te foto ye ba forme nete petit wana kisenjora. Oh, dans la forme il faut comprendre déjà que démon c'est donc dans vous l'esprit diable c'est quoi y ko distraire peuple ensemble. Ribala ndamani mamona titre ne yo ka kisenjora la kiseli kolo. Yo ka ba nombre de vie. Pas péché. Rastaman mamona vraiment botala likolo ya mutu moka mikomisa mwana mobali bozwa nini tala ba vie bozo pesa parce que boza ba to bozo comprendre que bonzambe nini photo sambela poto zonga na nzela pourtant bonzambe na biswana ke zonga président ko ici or yé pas côté na bonzambe to bomi be église au moins ma confiance à les clip à mon niveau que non bataille ngote deux personnes bataille waze kwa lobby kuna onga les grands spectateurs soki bafaza sala na mokili bafaza ngo na mona ke neti catcher soki chaki changi bazolo bazada danse sala ka ndeko grand chorégraphe père na biso ko balola Nicolas beti soki ndenge ni danse sala ma indépendant cha cha tozi rumba mona make batu bina na respect rumba neti nzembo mungu ebetaka chauffeur nazali ko banga lembisa na moke olekisi ndelo ozo sentir ma que éducation ezokota mais tant ba yeko ba magie tiana no boya ba koti na ba mboka na bango wana na ba konzi na bango bazali na ba pasteur na bango bazopekisa pete bazotala te bato wana ko baza kota satan te totikela bango siko bato na biso babebisa bango concert le 30 juin en étant en Algérie le 30 juin na bango faut mona défilé à basoda bana ba 28 ans ba 30 ans ba 19 ans faut la armée au sentir que au vanda na mboka moko M23 ko yate en Algérie na tala ki on a France 24 ngala pasa katana loko msuke France 24 biso jour wana makino na parti na France 24 onani non c'est l'accomplissement mutu mwindu soka moni mundele ndenga okufila te ndenga osila te abanga te ndenge ba osila ntangu ifi premier album na ngeza laki ntangu ifi na tokolobela eloko wana Rastaman mamona eza na question moko bo eza surprise ozomona ndeni 2023 élection ezali to ezali question mona tunika réponse au katela bande kona biso soki élection esala maseke ezala ka appliquer est-ce que basali biso recensement ngana ke kuna te pardon ngana zana carte d'identité pour faire les élections la pesa yo carte d'électeur wana ezala ipona ngele bungi wana Kabila est-ce que toko continuer vraiment carte na vraiment na mwana ya kisasa ebike pour Félix azala na carte pour citoyen ya Mobutu donc on va identifier nous ne sommes pas identifiés ngana kendeki na Western na Brazzaville na la carte électeur ba pesa ngambongo te. C'est vrai. Je te dis la vérité. Brazzaville a vu, mais ça, c'est pas l'identité. Ils ont carte électeur. Tilelo Congolais vivent en carte électeur. Ils ont autant que la Franck Dion, Yuma, Kaboun, Mbokar,
ba philosophe moko mato ya kosakana na bato mutu bana otinda somba makaya buba pa mama Marte lelo alinga badosala neti aloba risque ya boy Félix anteka na sima kuna bazokuta na wana kabunda mezande mwana bolanda yete akobando bomisa ba peuple ya ye na ba peuple ya IDPS. Merci beaucoup. Merci man. Merci man. Chef politique bato bele basali yango Tshisekedi basali yango na Mobutu. Kabila asali yango na Katumbi na Kizenga na Katumbi na Kizenga ils ont chef politique pour faire dormir les peuples. Pourquoi vous sakana biso au grand frère Félix? Merci Rastaman mamona to ebike ozana nini vraiment zolinga réputation ne beba de génération à génération pour qu'on m'avance à l'art et pour le bain dans likamba Félix pour na ba bilamba yaza mutumo oso akuta inanga. Si on lobela qui est déjà qu'il faut la tranzambala ya pembe batsa simo kimbangu liboso montre ku tuta mususu ya oyezavima ya copain de yel famille kitisa na niveau moko aye vraiment pas aider peuple ala tabama ya chaque jour micro ouvert abenga na ba komi allo njiri bolobini te biso koto na baba diangenda mais RDC za munene quand même Rastaman za munene mais za muke parce que il est on est obélissé mutu mbongo ngozo zila ovandika bo c'est RDC za munene ovandika bo moi ozana dibana moko e papa ngai elamba papa ngai boy papa ngai boy kuna olobike manioko za na mai photo teka siko suka nene l'administration existe entre wana c'est l'administration soki balo ayoki kena njili ba déclarer boye neti nzela kimbantseke mais bosana bourgmestre nzela kimbantseke ti cimetière bosana bourgmestre ala tabenga président ha bo musana nini asuka ba inspecteur tam tu jantiri ngobila kuta yebi ete batela bino mwana poto jano kano na kimbantseke na njili batela bino soki Abdul soki nani wana ayebani kutute asala pe rien tala boulevard Lwemba ndenge komi bosolo batia batu wana nyonso bazo sala na gouvernement c'est faux. Majorité, ce sont des sorciers de nuit. Oui, il faut bolongo la combo ya boulevard Lwemba wana to senga na bolongo la yango parce que vieux Lwemba za ki mutumo malam me bo pesi nzela mo bo pesi kombo na nzela ya mabe te nzela ya mabe mais ça la moment mo boye bon moto ya moto yo sala. Merci beaucoup Rastaman. Bon moto ya ba congolais na ni sali to moni bon moto ya président de la République na biso na ko jamais ko minimiser na komi jamais côté décourager na so fait ça effort pour so makashi abongo la motema na ba critique nde na akokola kinde akokola abongo la motema lo ba vie na ngasango mokonzi mutu akola na ba conseil bilanga ekola na mai président na biso la ta chère toza bana mikete. Merci beaucoup Rastaman to uti komona bazo tiango na internet Rastaman kola ta déjà sapato ba 7000 balles ça nous sommes dans un pays riche mais la population est pauvre. Rastaman va découvrir ba bloc pétrolière à Wana Congo. Chef de l'État a lancé appel d'offres. A saigner na ba pétrolier ba ko exploiter yango. Alors na kati ya ba place ba site o ba yebi ko identifier que na kati ya Kingakati ba bloc ezawana ba bloc pétrolière ezawana to ebite so gaz to pétrole ezawana. Donc mais ba lobi ba bloc pétrolière ezana kati ya Kingakati. Rastaman point de vue na ceux qui va découvrir que les qui naissent en date babuka balongola bazo biloko na pona intérêt ya mboka to batika po déjà sanda ko ya ancien président de la République yo ben na ancien président de la République azaki akalasi alekati 100 francs fraudeur de la président fraudeur ya place ya président de la République yo ancien président parce qu'il n'est pas congolais mon frère je te dis la vérité obo machaka bo banga nini abotami ne wa boka sala congolais e wo bo ngo ezalaka na côté na bango ya likolo wana balobaka soki abotami bo ba mapasa so tangi biographie na bango ba mapasa mi bale babotama na D6 différent bien batika ko ambrier ba tant que Joseph Kabila si c'est Hippolyte Kanambe était président. Il y avait un enfant de Kabila, à l'écart qui désirait Kabila. Ibrahim Kabila. Ibrahim. Vous êtes au Batuko? Aux Hollande. Vous êtes au Batuko? Non, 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 papa lui. Yo, papa lui, comment il est? Massamba. Papa Massamba, on a la règle. Mais yo, on l'a dit combattre à la vie, et ça déjà. Rastaman mamona wana tomona olobi ni kona pétrole wana eleki wana na makambo wana atata lobby eza ya bango vraiment eza ya bisote ba considérer ka bisote je te dis la vérité
les chefs de l'État ont considéré. Moi, projet bana bazo ma classe. Papa monté dans sa solide fort. Poto m'appelle. On dit que bata poto le minute on m'appelle les avara. Bana bazo ma classe. Ngaku tisina bengaki. Merci Rastaman maman. Donc Mikolo razo yoki muta pota ya mbikaka. Oh bana bazo ma classe. Niveau toujours souffrir ma frère na biso bazana poto. Soko bandi ko expliquer moto afutaka mai, afutaka parking, afutaka TV, afutaka assurance médicale. Ba biloko la ba la kalongo so ipele ya ba ina na ba manzaka ba futela ngo ba assurance na yebite parce que moi aussi je demandé là. Merci. Tanga to tangelo ba makambo ya futaka. Na téléphone net au bois comme c'est ko bois ko rater moi prochain yo kaka. Bon s'abonner, bon partager, bon liker, monsieur merci Rastaman. Wana tozolo bana batunya so bazana Belgique, bakendaka bongo kolia na Ever na avenue Albar numéro 17. Ozana posa kolia taba, ozana posa sa manifestation en fait, soko bengi na numéro 00200 00324 67 60 85 70. Wana okozwa bango restaurant wana zawana espace moi kitoko okolia okosepela okotunyos okolia à la congolaise taba ni tutu okuta mpona en tout cas olia wana eza esika mouvement ya malamu mpona olia Rastaman mamona tozongi suepa na yo papa kala mingi te tozokota bongo makambo etali religion tokende omona comment ozo démontrer ba makambo suswana o tolobaki tozokenda tosala moi transit la politique tekaka tolobela manifestation anti-Monisco peuple congolais lingi lisusu Monisco na mboka na yete do alobi Monisco il faut et peuple congolais te ba villageois ba la kisi biso ba kinois ke boza kolo comment biso toza ba frère na bino bazo boma biso Monisco ezotala bino boza na kisasa bozo kende kingabwa te bozo kende stade de martyr ko notala ba bizengi wana ba bino la kabino donc lingi maboko bango ba manifester ba ko ketala ba bizengi batu ba bakisaka ba pantalon batu misusu bakangaka basuki bazana basi ba pasteur batu misusu alati neti marabwa zolo balati ba yoshi yo yebi yoshi yo Adolphe yo to la tsoba grand engineer mususu olani o soki o ya mela ka bankuyu wana guitariste wana soki Blaise Makamba soki nani ale Makamba batu moko donki inutile na monde bazalaka na Congo mais bango siko baza wana na moment o ba Monisco baye po Wera JB Manda Adolphe Blaise Boula lui aussi c'est un ingénieur enfoiré l'autre là c'est qui o mela ka bankuyu ya boma libala neso ki wana a dû soki na famille présidentielle tellement obsédé qui wenge et meni akela na soki lisusu cuisinier bachassa la famille présidentielle wana na nisu wana sepeso bi mato oyo na côté si là na tala ke na TV a commandé di kasali da me comme jaune nani ale makaba tingini ye wana ale makaba bango tolo tala bango 6 voilà baza ba kufa nokite on va garçon baba do regretter ba vie na bango na makambo basala biso na bana na biso baza ba première bato bazo distraire na biso poto kipe ba Kabila te ba Joseph ba Félix te ba ministre na biso sans musicien boyemba ka mutu moko bato ba garçon na répondre en place à la manifestation anti-Monisco, tout le peuple. Ba peuple congolais à Kinshasa au Bozolanda. Biso peto laksa Monisco ezana kingabwa direction générale na bon ezawa. Là c'est une situation à la haine. Te matali bango. Voilà ba français na bino atoko takemo Alpha Blondy avait dit libérer le Côte d'Ivoire. Vous les Monisco ou vous les Français. Armée française, allez-vous-en. Armée Monisco, allez-vous-en. Monisco du Congo, allez-vous-en. Et ça, dans ce moment-là, on a le bon mot, toujours ça, qui m'a aussi.
Oh, John Makesi, tout ça là, tout. Album, on est bien. Tolobela yango Rastaman, tolobela yango, mais tokovanda wana émission ezali, tozana loba. Nazala nzembo mona. 20 minutes mo boyana yembi ya Monisco wana. Oyembeli nzembo. Oh, Monisco. Oh, Monisco. Libérez Congo. Libérez Congo. Nzembo fait bima rapide, faut tout bana mvuluzi batama boko ba. Kasi, ceux qui n'ont frère Patrice. Na beta kaka oh Jésus Christ oh likamba lukuta il faut mona balar ndenga boya et pas mutu moko kutazanga maboko batu moko tsuki ya bandenge nini bozo ko faire bimisa bango moko baneti kisimbi bolingo nanga ye yo na yambeli ye bozo kumisa bozo tika batu moko boy ba domina kabiso bana mvuluzi anteta boza ba patron boza na balar mais bozo twaneti makamba kimbango il faut to frenango bo bimisa banduli seneti biso to beta ba Bercy be stade Kamanyola banini bazo ka marqué lor mbongo ko yate mais rasta mamona mutako beta kimbango mvuluzi rasta bozola mais bana mvuluzi nazo ko s'adresser na bino bozo za trop batu ya Rolanda ba débat neti wa kimbango abata maki na 1900 te message bozo pesa za na normal mais sponsoriser musique yo ngala zo beta. Moi, je suis musicien. Je ne sais pas si je suis bien, mais pour sponsoriser la musique. Tu vois, les gens sentir que tout est d'élite. Le sentir que catholique. Ah. Donc c'est que ndekona bino pe Peter Kimbangu pe son âme pas copier à catholique. A copier catholique na se. Kimbangu za fumu za Afrika. Kwelu leti kwende. Beti sumba zinkele. Lunwa ni sankangu. Bakonzi Afriki bozo kende wapi. Bozo somba minduki po bobu mbisaka ba africain. Mais ça déjà message. Fumu za Afrika. Parce que l'album na sala arrangement nango yo zo mona man mamuna me man mamuna ngo a salis abimisa ba manda ala di ba manda ko kota na ba gam yo mto bimisa manda ko bimisa ezanzambe mais ko zo mutu vraiment gazo yemba na bolingo nanga ayebo kota ngo siko na gam te yo mto sala na kodis ko sala te bino ba ko sala na bino te ko sala ta ba problème abi sala ma tanke mutu en tant que mais quoi yeba mais yo mto ko tsaki orienté na orienté e ba kota ka bona gam na gam do yo ne mto sala te ko tsa ko sala mais c'est ça ba lo ba ko mona mvulusi baze belé témoin na ngaza c'est les unes ayebi alo bango na mission c'est les unes alo ba ke soki man mamona te ndebiso to yeba ba ah donc man ya pas lo bango man mamona muda sala manda chante asala te alakisa bango kokota na gam na masa na ngo be makusa. Merci beaucoup. Tu as eu que population comprendre le ngolo baona be makusa biso to boya polémique ko sala ezade to salier o kamati ténor o kotisi o kamati misotie yo ndenge na yoka ginde ko mobo ya alobana wera soni mta fabrika e tala vie wana wera koka okanga mutema te alobi azalaka porunde mais wera faut bakanga e si secret faut bakanga ye abi ma vie wana pourquoi yo wera ye ba ikaza burunde oloba akota na parlement ale parlement bozolo beza ya ba congolais to ko bonga ba burundais ba ngolais ba canadien bazana kajakana na parlement. Merci honorablement on a mon ita on a tali bien oh vous avez mon choisi la guerre oh forum a metti so tali na ko vérifier comme tu dis faut là azala moi celui qui a payé. Merci wana nani wana Thierry Mosene côté wana. Merci beaucoup, merci Rastaman. Là, je salue directement Wonder Mira et si vous allez, n'a pas sur Mbote Belé, n'a pas si bongo Ndekonanga Gilles Panzou et si vous allez n'a pas sur Mbote Belé ainsi que ingénieur Beto na Istaka Sangulu n'a pas sur Mbote Belé et si vous allez Ndekonanga. Bon s'abonner, bon partager, bon liker, monsieur Zama tellement qui toko na Rastaman mamona sambongo te pour la ligne demande Afrique Merci Rastaman. Wana tozolo bana batu nyonso baza na Belgique, bakendaka bongo kolia na Ever na Avenue Albarbe
numéro 17. Ozana posa ya kolia taba, ozana posa ya sa manifestation en fait. Soko bengi na numéro 00200 00324 67 60 85 70. Wana okozwa bango restaurant eza wana espace moi kitoko okolia okosepela nyos okolia à la congolaise taba ni tututu okuta kuna en tout cas olia wana eza esika mouvement ya malamu pona kolia. Rastaman mamona tozongi disuepa na yo papa kala mingi te tozokota bongo makambo etali religion tokende omona comment ozo démontrer ba makambo mususu wana o tolobaki tozokenda tosala mo transit na politique mukekaka tolobela manifestation anti-Monesco. Peuple congolais lingi lisusu Monesco na mboka na yete do alobi Monesco il faut ekende. Peuple congolais te ba villageois ba lakisi biso ba kinois ke boza kolo. Comment biso toza ba frère na bino bazo boma biso Monesco ezotala bino boza na kisasa bozo kende kingabwa te. Bozo kende stade de martyr ko kono tala ba bizengi wana babine la kabino. Dotolingi maboko bango na ba manifester ba ku. Boketa la ba bizengi batu babakisaka ba pantalon, batu misu bakangaka basuki bazana basi ba pasteur, batu misu alati neti marabwa zolo balati ba yoshi. Yo yabi yoshi yo Adolphe yo. To la tsa grand engineer. Mususu olani. O soki o yamela ka ba kuyu wana guitariste wana soki Blaise Makamba soki nani. Ale Makamba. Batu mobo donki inutile na monde bazalaka na Congo mais bango siko baza wana na moment o ba Monisco baye po Wera JB Manda Adolphe Blaise Boula lui aussi c'est un ingénieur enfoiré. L'autre là c'est qui wa melaka banku ya boma libala ne soki wa na adui soki na famille présidentielle tellement obsédé ki wenge et memi akela na soki lisoso cuisinier. La chasse est la famille présidentielle. Merci beaucoup tozala ke belé pour na Rolanda Rastaman mamona na minute oyo to yoki oya lobby le nyonso to aborder to kendaki na politique to kendaki na religion en tout cas Rastaman na lobby ebele oyo koka kokota na mitema ya bato na ba oyo nyonso bandimaka nzela ya Fumukimbangu bo continuer ko croire na Fumukimbangu pe na oyo bapopo oyo Rastaman auti kolobana oyo esika wana ezo concerné ye na batu ya Mvuluzi na ba oyo balingi ba rejoindre nzela ya Mvuluzi. Quant à vous les chrétiens au baza convertis en Christ bo continuer na nzela na bino jusqu'à ce que yo pe soko moni ke ozala appeler na nzela na Olandi oza libre. Quand même Dieu a tia liboso na biso banzela mibale so ketanga na mukanda ya Jérémie 21:8 au mona kaola kisabino banzela mibale donc yonde muto kopona nzela nini oyo kolanda en tant que moto ya Nzambe o mutatie na mokili oyo na sengi vraiment merci na batu nyonso bo continuer ko s'abonner na chaîne oyo yo pona na chaîne onde bokozwa ebele ya malamu bo like bo partager yango wana nazo saluer bongo mama S mama Sarah Masona mama na Israël Makiese, le bébé le plus beau du moment. Bébé Oazak Toko, azo pesé bébé moi bien. On a pesé au Mbote Belé, nazo salué bongo ingénieur Beto na Istaka Sangulu, na salué bongo Mona Dior na Sima ya caméra, oazo pesé bino Lili ya Kitoko. Pe nazo salué ba onyo swalanda ngai Arsène Badawa na maison réveil top pneumatique, na salué bongo ingénieur Piangu Espoir, nazo salué ba onyo so bazo landa biso na net moment oyo. Quant à moi, je vous dis bye, à la prochaine occasion. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israël Makiese, descendant de Fumukimbangu, Jean-Baptiste et 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc contre ces longs peuple congolais, défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Yahweh, sunga peuple congolais bitumbo tozobunda, Ezaya nzotote, Ezaya molimo. Archevêque Koutounou Fernando, Yahweh, sunga bishopé, John Makiese bitumbo azobunda, Ezaya nzotote, Ezaya molimo. Pasteur Placide Jésus. Mokpadiko Congolais telema bipa ibiso
Isaac Mabaka, l'étoile d'Afrique. Tenons-nous la main dans